Bonjour. Est-ce qu'on a cause de dossier à vol ou non? Ça, la carrière. Il y a un commis, ça. Ah, merci. Zoba. Je suis le chef pilote. Est-ce un bureau neuf? Prends l'accès au dossier. Ok. Kota. Bonjour, Dick. Fanda. Problème est ça? Ils ont pris un document de voyage. Et ça, Nini? Au sali, on m'a dit. Et là, c'est un peu comme ça. Il y a un peu comme ça. N'est-ce pas? Mais où est-ce qu'il y a? Pour Na salami be komisala te kaka opérateur nga na recommanda kaka en plus ozana droite ya ko réclamer mukoni ne osala vol ta na zana mupenza pour information na yo ce qui na coûte nous on sonne boité on va jeter merci. Bonjour collègue. Salut Henri. Bonjour. Vous avez pas de chico. Il s'en a qu'à 5 minutes. Il est bien le beau. 5 minutes. Ok. Ah, merci. Madame Nazali. Oui, monsieur. Alors, tu as volé au Tassiko. Ah. Le Cambouza, t'es monsieur. T'es le Cambouté. Dans son assima. Madame. Alors.
biso do yenga oui na uti na chantier kaka siko pe ba yebisa nga yo komi ko pesa mitin na musala na ndenge na yo selon yo pona nini donc ba yebisa yango siko yo nangi na sola ngo na yo vérité zaka ke bama ko kosala plan wana te avant yo buzoba na yebisa bongo oyi ba mula ebuli nga asali na musala oyo pona pour ami, le bakas, le bakas. Vérité, c'est ça que plan de construction, parce que tout ça là, na bango, y a soumis la montée siko. Yoka, gai, la ligne de petit moment à Zagana, 2 ans, y a expérience sportive professionnelle, et à tout ça, n'est-ce que la salle là. Ça là, le plan de construction, on a fait si nouveau ça là, kaka siko. Siko. Oui, kinga. On se soligna. Naki. Ok. Au bon. Ouais. Y'a rien. Non, il y a ici, mon adjoint, il y a une intention pour boire au salé la plan de construction. Là, il y a une idée. Il y a une idée, c'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Mais il y a une idée, c'est bon. C'est bon. Tout salé la plan où il y a PC Bissot. Et quand c'est ma tête. Ah oui, il faut tout salé la mot, Penta. Alors, il y a un moussalo qui est là. Et quoi, c'est un bâté? Il y a un moussalo qui est là. Il y a un bel côté. C'est quoi tout ça? Tara. Tout ça, c'est un bâté. Quand il y a un bâté, il y a un bâté qui est là. Tara, il y a un bâté qui est là. On va changer le plan. Ok? Il y a un boulot. Something to drink.
O telefone aí, ngai. Na comprendre que boy ko voyager. Eh na boy aqui. Ngai fanza libre jeudi. O yebi ke basa la rotation. Na coupe soka jeudi te. Se rosa libre ozo créer sous sous sala makasi. Captain, pour na oh et linga y penja tika ne bisayo. Gai, j'ai dit pour na zaraka libre. Bon, comme on a un peu sa suspension, la pétition 7 jours y a suspension pour au tika nanda kuba jour 1. Na oyeb sa ba secrétaire ba komango. Oko vima. Oh, ils ont penja pour tout moulangai. Nazo kenda Abuja na osala 7 jours mais nazo nga avon kanga bureau. On se rassurer que osa ela pe 10 lettres de suspension otala epe ndenga okende. Merci madame. Bon voyage. Merci. Sikoyo yona un show pour se décider pour que la plan à la pièce qui m'a dit. Et ça, c'est un peu de temps. Et c'est un professionnalisme. Nous avons des professionnels de Kambango. C'est un peu de temps pour la réputation de Bissou. On a dit que tu m'as dit dans l'avenir. Nous avons dit que nous avons dit. Isa, Yaka. Si tu as la guisa, où est ton money? Il y a un show pour que la guisa. Amen. Amen. Il y a un homme qui a et bon, on kansi na sali on aime. On force ngana ke na buja lelo. Et bon, gi on subir ba conséquence ya suspension na yo. Avant ma bébé ma bé akoleke comme la yo. Ok. Amen. Un shoot, hein? Nini. Madame, bon oui. Naza bien, merci. Likamboza? Te, likamboza te.
Onegotaye na mwana mbale na kantu na eli kambo ezali. Makambo msala eloko tina te. Owuti wapamboye? Na Abuja. Ebongo yo? Nga pe Abuja. Koyebisa nga te kozali ki pilote na ngai. Oui, ezanga. Ezali ki fora kitoko makasi nga tukajami kosala. Merci. Na sepeli? Oge na vin? Oui, na okende, merci. Na okende. Na okende otika o? Ate, voiture nangeza kuna. Ea kuna. Nako bengo na butu? Za a l'aise. Merci. Yebisa ngai na. Ema sana. Eme aza pilote ndengo yebi a travailler kana Oranific compagnie ya gouvernement. Ya solo? Po anini? Na sa ifik. Yebi lono ifik o solo bela wana. Papa na nga betela ma solo ya groupe wana. Yebisa ngo zaka ndengi na bani balo travailler na bango na milieu professionnel na yo. Bon, nous avons un problème ming na ba mi bali, so ba yena ba dossier na bango to traitant on bien ajuste. Oh, c'est kanini. Vous avez sous women liberation. Ya nini? Yoka na kansi ko ba tunyo so ba c'est égal. Donc nous avons un makambo ba liberté. OK, c'est moi si malamu. C'est moi si malamu. Na lo bien go. À votre santé. Merci. Allô? Aimé? Ozap? Oui, Bini? Dans la place de Moussala. Je mets un chantier à l'hôtel Wana, au Azosala, où ils sont en construction. Gouverneur et nomata, ça va en accompagner Nangaï. Nini? T'écoutes-tu? Ok, Naoya. Thank you.
Allô? Allô? Oui, Ancho? Ozawapi? Eh, nous déjà wana. Bon, Ozawapi? Vous avez mis un hôtel wana? Un hôtel wana? Ok, nazu wana kas. Oh, t'es qui t'es au gouvernement t'en gifent ça? Ouais, c'est bien. C'est les soumingi? T'es pas du tout. Dernière journée nan. Madame. Bonne nuit à vous tina yo. Pas ça bien. C'est bon maman nan? Pas ça bien. Pas ça bien. Na elle au passé maman qui est ton d'abiloko, mais toi liana aussi côté, ok? Isa ma langue mingi me mengane siko pinta. Merci. Bon, toki to visite sous place en malamo. Hein? Hein? Toki. Toki. Isa ma si malamo. C'est peu nesi comme moi. Isa ki toko pinta, hein? Oui, c'est Kitoko. Kitoko m'a cassé, Pinza. C'est plat, ton amour n'a caillou. Ton miss n'a rien à caillou. C'est plat, m'a cassé. Et logo monte dans mon kilieu. Oh, on a beau donner ma paix à you. Vous avez Kitoko m'a cassé. Si on a eu ce boulot, on a un zan à moi pour naïo. On a passé le moment à mon bimba. Un beaucoup naïo. On a coussé la gnosso. On a aussi boulot mon angaï. On dit mille. Na koki. Allô? Allô? Tantine Angèle! Non, dis-moi, t'es qui ça y est? Oh, ezo mala mukoyo ka ona tonga lelo. Oui, naza bien. E bon moyo? Mukoni, non, zala na pona mono, promis. Naza bonne nouvelle. Lobby, moutoumo a proposé un gana libala. Bien sûr, Nandi Maki. T'es noya. Non, promettre noya. Ok, bye. Hé, hey, tontine Angèle. Oh. Bonjour, Encho. Non, ça prête dans 20 minutes.
Ok, tout mon ami. Bye. Mama, you know what for the potty Nicolo? Hey, I'm not for only poor person to me like that. Oh! That's the pill for Mona, you mwananga. Mama! Oh, the mwazina. Mama! You don't have to go to Mona. Eh? Bon. Oui, Bokota, Bokota. Bon, Fanda. Mama. Encho. Oh. Bien, you mwana. Oh, mama. Bien. Bon, you. Madame. Encho. Solo nangai. Mama. Oiza aimé. Je suis allé à la balle après la vie de la vie. Aimé, où est-ce que maman a été? Il y a des mingi makasi. Yaza penza moi si moko ya malam. Je suis allé à la ligne de la mona na emoko. Tika tout à la yonan. Ozaki toko kasi. Merci maman. Aza mosiki toko pe elegant. Na yo changer te. Ana taiki toko pona kobota. Fanda mwana ngai. Ozaki toko lokola na mama na yo. Mama, ningana kene na oncle Fabio, komu na tata ya Emi. Poi na lomba mboi. Kasi pona kuzwa facture na libota na ye. Ah, zaya solo, zaya solo. Ifo uzwa masanga bakoko. Pona ni? Me bakoko ba oblija wana libala. Ok. Na yugi yo. Ok, chérie. Mama, ah. Okay, what? Mama, il faut te kenne. Té. Tu osons assis, hein? Té. Mama, tu osons assis, ma. Encho bofanda. Ha. Mama. Bofanda. Oh, mon Dieu, il est en Rosalie. Bali, bosso, bokyo, langa, nanda, kunangai, azote, loko, mangote, même à ta komela. Chou. Moi, je suis Zélé, je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de On est là où il y a un job. Eh, là où on est là. Eh, qu'est-ce que tu as vu?
Ah, tout ça bien, merci. On te n'aille. Oh, vas-y, Togo. Bon ami, non? Oncle Boye, madame. Maman Yaka. Oh, maman Nanga, oncle Ba Enchou. Moi, j'ai dit Togo. Oh, Enchou. Bouté, maman. Boye, madame. Oh, Balé Kinangai, Agnès Namara. Parce que je suis dit Togo, wa Benza. Boye, madame, beaucoup de. La piscine de la boye malam. Oh oui. La piscine de l'issoussou, boye malam. Merci maman. Maman, papa, zo me la boye ponani. Azaki me l'eau moins important pour ça. Mais kalami dit azoya. Ban, boya. Agnès. Pardon, pour se sentir à l'aise, ah ouais, vraiment. Oh, on t'a qu'on a bisou. Bon, les misamé. Yo, il va nous reprendre moi aussi, hein? Na bengi, akoya kalante. Madame. Oui, madame. Tom. Hey, Manny. Mwana ngai. Papa. Osi oye. Oye, madame. Bon voyage na yo. Bien. Ah, madame. Bon, tu go fan. Ha, MMI. Na mono ye na papa ya mizuzu. Pesa wa katata na yombote. Bamfum, bakwetu mioi mioi. Mioi. Papa pa na ngai, na pesi mino mbote. Ah. Oh yeyi na papaya. Toko yeba soki basa banani. Papa ezwa malamu so na emission na litoi. Nikambu te mwana ngai. Mwana na ngai. Pourquoi tu m'as dit? Oyo, ngai, non tu veux pas n'amener toi et ngai, zama non pour me tata na yo. Yo ça bango. Batatu, yé comme on est hensho, aya qui pour na kusenga libo kona na libala, wana kuna noko na yé, obom akrabio, baye. Madame. Ok, tout bien? Oui! Oui, madame. Merci, papa. Coco Fanda. Oh bon? Y'a pas un bisou. Bagalène, mioïen. Mioï. Bagalène, mioïen. Mioï. Mbouye, madame. Merci. Y'aime, man, un bisou. Tout ça, naïsengou, naïo. Tout ça, penza, naïsengou, ponaïo. Kasi yunga. Ya kula kise bisu. Enshu.
lukuda mubali oyo kubale yo nora zambali malam nzambe pambula yo mugashi njimata jamfulu nkasi mubali lagisa minabisu lukuda mubali kasi tutuna libuta mugulu nini nubali sagiye kasi balubali ambali nanute tulingi bini bana mzuzu lugula yo bago bate bunkoko nabisu mbuye imalamu lelu twambila mbila twambamu tubadi twambu twambamu mbabu kilo nabisu buye imalamu pusangani nabisu izampambate nuhuti muzika punu kangana nabisu nabusangani yemba buta mibali buye imalamu Baga lenga mioi. Yoi. Baga lenga mioi. Ubonga pakyo. Nogo ya incho. Asorola ginangai. Na telephone. Na sepele mingine tukutane lelo. Ndengi tano zangzi miso jizosu. Yeah, saida mbongisi mingi pona uyawa. Pona magambo tali libala. Na hapo na kuzwa faktiri ya libala na banto ya ngone pentaba heli yao obonga kpakwe yo, esike zali bongo penta? Tole nga kito yo bazo kibo meme biloko yo kuzenga hapo na libala hoyo Bakale nga kwetu mioi? Mioi. Bakale nga mioi? Mioi. Mwadi ya vita mioi yenu? Mioi. Mwaba baluma? Kimo wabakashi? Mwabakashi? Kimo wabaluma? Bakale nga mioi kabidi? Mioi. Mwadi ya vita mioi yenu? Mioi. Natondi bino botondi. Ndenge weyambibiso. Malamu mingi. Mwano ya fandi wana Neve na ngai Asolo kina ngapo na Mwasa kitoko moko Bonze nga pe ngebu ngebu Malamu Esengo na ngai Esengo na ngapo yebi ango Tango na mwona ki mwasi ki toko boye Aza mwasi malamu Baka lenga mioi? Mioi Baka lenga mioi? Mioi Nasara ki nyoso pona kobenga Ntsom Otubase Wana na telefon angayi Tumanaki kosolola Nabanza boyebi Eza lisusu nanzela mususu te pona kukamata faktiri ya libala. Yangonde tina biso toye ya walelo. Kumuna bina nyoso kufanda boye. Biso pe toye ya wa. Nazana privilege wana. Ya komema biloko ya libala we senge laki. Baka lenga mioi? Mioi! Baka lenga mioi kabidi? Mioi! Baka lenga mioi? Mioi! Baka lenga mioi kabidi? Mioi! Nako ulinga koloba mingi te Pona Oyo itali Okazio munene boy Pe na botosi na yo Sa Majesté,
Baganga mioi. Mioi. Merci. Baganga mioi. Mioi. Baganga mioi kabiji. Mioi. Akbam. Bata tu ni ba ma mioi. Mioi. Bata tu ni ba ma mu mioi. Mioi. Mboye imalam. Wulubi malam obong akwabi. Tumuni bilok nuyina yao. Mbampak. Tuku sanga. Kusala listi. Tuku tienda simu. Mboye imalam. Merci Noko. Kako etu mioi? Mioi. Nande kunangai. Yelo zamu kolo malamu penza. Mamu tumba. Lamele mapa ya bloko balia. Siba hili ndi fejite. Wafani kwa ndenge nini. Bola mnesupi kutolia. Tuseple yelo mkolo malamu penza. Wee sabu. Bonjour à tous. Bonjour capitaine. Na monique bolembi menan lo baka eloko moko to mi balé surtout vraiment ba oyo bazaki en communication na ba fi o bande ko sala na avion ndenge to sali enquête ya compagnie na biso te remarquer que ba pilote mso so ba se mi conduire tozo remplir ba tâche t tozo kutu koboya ko sala ba fonction mso so étant que pilote yango wana pilote nyoso oya monika leki mutu makasi na kati ya kompani oyo bako bengana ye libanda bolimbi si kapitaine soki musalango zaka kotosa mibeko na balwa na biso eza ndenge nini pona mavantage na biso wii kapitaine asuza lomba sali pona avantage na biso ba pilote ba pake wana ya sika deja bayela kibiso misu toko zango mwa prochain tant ele kaki naif saki bino ba oyo bomoni ke lokola naza mwasi naza atina respecte poebi ke naza mwana mwasi réservé mais avec détermination ok bongo capitaine Aïe, yo, monsieur. Nana komi memo. Ezangai. Pona kofuna ngai. Ni pona yoza professionnel tena mon commentaire musala. Yo ki kofuna ngapo directeur pona gobi singa na sele incompetent. Eza bongo. Oui, eza bongo. Tala, yo zo na construction. Pe ngai na kokanga jam no na pona loba makambo ezema be. E bongi mutu nyoso. Ape sa vina ye, pona musara, ekene liboso. Yo golongo akala mingi te. Yo zela, okomona. Enquête en abiso, il a dit que Tata ya Hensho a zalaki servant na palais ya Obong. Ya zalaki mwana ya likinda ya mama na ye. Mama na ye tika li susu kobala te. Kasi ye abunda pona kotangi sa Hensho. Il faut ko félicite mwa sa bongo. Oko fanda. Sa majesté, motuna ezali boye. Esa ko ikotika mwana na ye mwasi na makila na ye ya kibokonzi. Aka nakobala libanda. Wana ezali motuna te. Kasi motuna eza boye. Atako tata ya Hensho. Azalagi mosali mowumbu. Tope mosali pamba.
yango nde biso tozozela bino boyanola penza. Na taxi et outil pour ça l'accident le long de 12 heures numéro et plaque d'immatriculation et un numéro 3534 AM01 et tout petit moto mon corps bon numéro plaque aimé le numéro et plaque et moto et zala qui 38 220 AM04. Oyoki. Na yoka ni. Eme asal accident na mutuka na ye. Kwa sala mamote. What? Na tu yoka wane kwa nasa na radio. Tiena kondi mamote. Baki hôpital. Tiena shundu ba. Tana nasu yiba te, nasu yiba te penda. Tiena. Oki adak na mamo. Oku mo pisa ansek nanga. Pi ansek nanga. Tiga. Même toi, d'un côté. Mais ce que tu sens, Denis, non, ouais? Tu qui carapote, on est en camp, tu qui. Bonjour, monsieur. Et ma nabiro? T'es à Zaki maladie. Azonga, il est en dabou déjà. Ernie, à quelle heure, Ernie? C'est ce qu'au 2 heures. 2 heures? Les camouisins, madame? Il est comme un chaud, il y a tout qui est Akoum. Ah ah. Mon balle à cœur. Akoum. Allô? Oh, Encho. T'es. Na bando yo kanzo to bien te. Yango na zo nga ndako. Allô? Na zo nga ndako. Na pasa la 6. Na lala ki, na mona e bapel manke na yo. Désolé. Na masala responsable. Ok. Bakwe, tu viens? Sa Majesté. Vous vendez?
Wapi yo bon madame? Sa majesté. Azali koya. Akenda kupona komi bongisa. Pona nini buzama abo? Me pona nini blonge mino za blonga ma abo? Nabanda nyo suzama alamu benta. Te nanye. Koum. Ok, n'aille wap, quand la porte ouana? N'aille son belo ma. Quand la porte? Ok, n'aille wap. N'aille son belo ma. Ko son belo ko? Yango kangeni nga na katia wa? Te nanye tanti. Yo penza, olo mwa msala. Bouni yo. Tanti nanjen. Dini yo. Est-ce que ça bien? Vous avez bien? Naza bien. Mon nom Luko bisika nyoso. Wa nini nini yango? Naza ina ngakana ndaku. Naza ina na bureau na yoke mutu bien te. Yango nazonga na kendo lala. Mais tu vois qu'une voiture nous a impliqué dans accident mon ko. Voiture nanga tomba yako ti kanga chauffeur avec même. Tema kuma, tema za lokun. On assure que ezaki ndé voiture nanga. Tu peux gagner information? Tu y mets la poste à la police totale. Donc toki ka si la police toki ta maka. Comme un copieux. Oui, sa majesté. Est-ce que vous suivez l'investigation, Nabino? Oui, sa majesté. Nazo yoga. To sili si banquette Nabiso. Peto ye koye bake, un show na tata na ye, baza bakitani ya baombo. Ye tata ya un show. Aye baga na kofana na pale ya obong stefias. Wane sa malamute. Ya zalaka, mosale ye mwombo. Siko ye banike, eza malamute. Biso to tika mwana na biso mwasi abala en show. Est-ce que tu as su na makambo lobi? Oui, sa majesté. Oko fanda. Madame, na sepe loko la bino so bozali awa bino bapaka, bino bokoye ba, kukata likambo yo malamu penza. Na yango, bolo bananu, to saraboni. Sa majeste, to tondi yo bo tondi mingi, nengo tikele biso bapaka, to kata likambo yo. Na ye komo na ete bino bolekisi tango molayi na ba efor kuna kosala banketo yo yango bokoki kokende sikoyo. Yobe. Namuni mobali na ngazo solo alba kuko na biso. Namoni bakoko bazo bise makambo ebele penza. Makambo etali penza mboka na biso. Na ozela soso wana bakoko na biso. Po okinde kolia. Mwana nangai. Denge ni mwana oyo. Oyo azali desanda ya mwombo. Ayakobala mwana nangai.
Mubeni nanga. Sundi suye kuzua ma. Ce qui veut comme ma lili. Pour lui en sous-souté. Comment tu es? Bolingo nanga. Il a tout qui nous lia. Pardon. Il y a que les bonnes à l'embellie. Eme, na boko liyo. Yo zamana oyo ngai penda na chela kamutema. Pe ngai lokola tata na sala ka nyoso. Nyoso penda o tata ibonya sala po na bana na ye. Mwana na ngai. Merci papa. Si kwe mwenge koki, po nangai, na kamata decision ya makasi, po na kobate la avenir na yo. Si kwe mwana komona, nasa lokola na tinel moko, pe mwinda eko ngenga, na suka ya nzela yango. Si kwe yo, biso mibale, Tuzana kati ya tinele yangu. Papa, problem eza nini? Mwana mobali oyo, yo, uke kopona. Mobali kitoko penza. Oyo tatanyo soko linga kobenga. Bo kilo. Ngana zolo bela en show. Ye azali mokitani ya tata moko ya muumbu. Pe yango izo komisa makambo mwa komplike. Na kacha mboka oyo. Mutute wazana makila ya kibokonzi. Akoki kobala mutu wazali moumbu. Me esclavage esila kala. Etali biso na nini lelo? Mwana ngai. Kiboumbu ezapo na banzambe. Bangonde bachali kamango pele kamango ekoki kuchanje soki mokete. Papa, nako bala hensho, azala esclave, tote. Eme, lokola ngana zali ntsom, oya mboka oyo, petata na yo, oko sala likambo wana te. Celtic et tali sami ete yo malebele ou boya ki ko voyage na ba vol ou outi koleka yebi sabi so penda pona nini pona nini monsieur eza bongote ngayi na solola ki na chef pilote malebele penda Ngai na ebisa kieke, ba jedi na nga nyoso, ibongi eza la libre. Na boya kiko yoke la ngai. Merci.
Merci, monsieur l'officier dit. Oui, madame. Merci. Oko Kende. Merci, Robimi. Bengelanga, capitaine Aimé. Merci beaucoup. Merci, madame. Merci beaucoup. Merci. Bonjour, madame. Ah, bonjour, commandant. Merci. Chef pilote. Total qui n'a qu'à ce dossier Oyo. Tout le monde a dit que ils n'ont pas de problème ébélé. Au coup qu'ils ont besoin de ça, problème ils ont nini. Merci beaucoup. Problème est que le capitaine Dick a créé un problème et belé pour le pilote et belé. Je suis allé à la jeudi pour une mission. Je suis bien que la journée off est en rotation soit au sali soit au salité. Pour la mission, je suis allé à la journée jeudi. Peut-être pour le problème personnel, mais je suis affecté à la mission. Je suis allé à la mission. Tu es bien que l'autorité et l'aviation civile contrôlent le vol de la bison. Oui, c'est bon. Il y a des problèmes, monsieur l'officier Dick, à l'inga créé pour l'équipe de la bison, mais qu'on a sa réputation de la bison. Capitaine Emen, merci beaucoup. Oko Kende, mais Bengela Bisopé, officier Dick. Oko Kende, merci beaucoup. To ben ici au Lissousou, officier Dick. Monsieur officier de l'aviation Dick. Oui, monsieur. Na ben indication nyon soto zwaki. Na ba pilote Missousou. Biso te weke bele mingi. Po na yo. Biso te moni ete yo olingi Lissousou te. Ko continue ko travaille na compagnie monene loko la Oyo. Monsieur, Oyo ngai nazali koloba sikoyo. Mais nazo continuer kaka koloba ezali ete ba jeudi na nga nyonso il faut ezalaka libre. Il faut. Monsieur l'officier Dick. Oui, madame. Tokoti kayote obuka mibeko ya compagnie Oyo ya munene. Topesio merci pour n'attendre sur passer un abisso. Mais et comme il okola au comme kokoma agent mabe pour na compagnie Oyo. Toye ko conclure entre biso que et kozala malamu ozongisa biloko nyonso au compagnie pesa kiyo. Peli susu. Topesio un mois. Olongwana résidence ya musalo topesayo. Monsieur l'officier Dick. Département ya musala na yo. Bakozwa instruction. Ya kofuta yo nyonso ya des comptes final na yo. Une fois de plus. Ezaki malamu kosala na yo. Merci beaucoup. Madame, merci madame, merci monsieur, merci monsieur, merci madame, merci beaucoup.
Oyo bika nasepela na musolo zo sala penza. Uno lo bani. Asko pena umri diko zo ngia. Ntara siko zidi amu sala. Eza mlam. Olo bia solo. Wala tala mama. Osi uzungi? Hey, me ndumando kuzela yo. Ngamni. Pani zote limo bomu. Yafanet. Eh? Imi. Et sa blague? Hein, jeune? Tout ça, la crise est une cette beau taille bis. Crise ni? Pour ne ni nuire, c'est qu'était ma famille d'aller par parents à yo. Si qu'on a mon nuit, ça pas si bon zimelo de sous. Un demi langa? Et pour n'y a la coco saï? La coco saï? Mais c'est comme ça, la penza. Banque to mpaka basel na mboka. Et la kisi ke. Papa na yo azaki mo kitani ya mwumbu. Tata na nga. Ano mga mnina mwana. Bampaka wana. Basali penza banquete ya makasi pona ko découvrir. Ande bozolo ba. Bozo benga nga mwumbu. Alam. Encho, zonga wa. Encho. Hey, stop. Komeka, kula nanga ite, sinote na usalo mabe. Eme! Ezemo! Oui, madame! Qu'est-ce qu'on apporte? Bébé. Bébé Nanga. Hey, Bébé Nanga. Bébé Nanga. Bébé Mouni. Nous sommes nous à bien te. Bébé, sur la langa, liga mouni. Pour la nini, yo bombe la kenga y vérité. Pour la nini, yo yip sanga yite. Que ngai nazali mokitani itata moko ya mwumbu.
Oh, bomo inanga mo bimba, mobo inanga mo bimba. Atikela koye ba verite te. Na vi, eza na mamomo ya verite. Yangone penasika na zali sikoyo. Yebisanga mama. Mama yebisanga atikela za mwana ya mohumbu. Oh, bebe. Ha! Yango wana nde oboye kondima mbote na nga? Ah, mama zali kalwa sama sekite! Likambe onde sali ke ngayi na bala emete. Fanda. Hey, Zambi wanyi. Vérité est que koko na mobali azalaka ndeko penza pe moninga malamu ya obong etafia bafanda kaya na ye penza na bale tango koko na ya kufaki obong etafia adopteki papa na yo afanda ki pe akola ki na pale wana lokola mohumbu te me lokola mwana Obong Yasika ou la remplaça qui Obong Etafia a décidé qu'il fallait réduire nombre ya indépendance na ye peyo nanga fait que fa na parler nazala ka veuve mais na bunda poyo ozwa éducation malamu ndako eto